Ceux qui comptent pour la boutou, il faut qu'on ait une torche. Vous avez battu à l'obéla, binoté, bah député, bah konzo, bah mima. Banane, bah kolo, maman, angai, banane, bah kolo, bela biso. Yangonga kutu na lobi boye. Bato baya kakuna. Oh, bah outa kakuna. Koya koto, tete, yoko postile. Après ça, bah pesse, bah on va voir, bah kim, simzela, bah ki. Cette fois-ci, t'auras pesse, bah on va voir, t'es biso, bah on va timbao. Dozo repostile. Ngamoko, maman, awa, ndenge na zawa. Maman honorable. Wow! Postile. Pona lobela, banansele. Vraiment. Na lobela, kabango, pona itali, ma kambo, courant. Bachi, la biso, maya, na ba pompi. Toza la paix bien. Toza la paix, le col. Attaque, toza vivre koto, mais. Toza la kaka, ndenge, moko na bato, bazakuna. L'amour ne fait pas du mal, l'amour ne fait que du bonheur, mon frère, celui qui sait aimer, il aimera toujours. L'amour ne fait pas du mal, l'amour ne fait que du bonheur, ma sœur, celle qui sait aimer, elle aimera toujours. Viens mon frère, c'est le moment. Viens ma sœur, viens ma sœur, Jésus t'attend. Viens mon frère, viens mon frère, c'est le moment. Viens ma sœur, Jésus t'attend. Oh, eh oui, yeah. Que la gloire soit rendue à notre Seigneur. Nzambe na pesio merci pona nyonso zali ko sala kati ya bomo inangai. Soki yote mbelenga na zate. Opesingai maboko ya malamu, opesinga makolo na tambolaka, opesingai misu ya malamu na monaka. Po bandeko mosusu bazana ngote. Ndeko na ngai, ndengo za bomo, lobaka na Nzambe tango nyonso merci. Betela kai maboko, binela kai po yende mutazali ko batela ngai nayo. Waza na matoya koyoka, ayoka. Ngai awa na banzi ko bina, na banzi pe ko yembela e po yende mutazo batela ngai. Bina ku mi jakawe. Bina ku mi jakawe. Na ku mi jakawe. Bina ku mi jakawe. Bobo me momo. Bina ku. Pakaya na mama pembe na pesi bino merci na ndenge bobatela na tango nyoso. Binaku mijakawe. Binaku mijakawe. Naku mijawe. Binaku mijakawe. Bobo me momo. Binaku mijakawe. Bompei we kumu. Binaku mijakawe. Binaku mijakawe. Bompei we kumu. Binaku mijakawe. Bobo me momo. Binaku mijakawe. Ba pasteur nyonso tu o basale la kanzembe na motema moko na pesi bino max. Nakada angondoye, angondoye. Ba pasteur nyonso na pesi bino merci to sale la kanzambe na motema moko pe ya solo. Voilà tango ifweni l'air a sonné nde balobaka midi mibu didi. Toza wana poto sale la bino musala kitoko. Sur ce Congo découverte a pesi bino ba jambo. Lo sako mbote mi baramo. Ninke moyuenu mbwera benye betwabu lukolele mavimpi mbote mena belanse olulu aiii.
balobi ma vimpi mbote mena ebwe beno beno ke bien ah ebwe bisalu bisalu ke mbote bambote partout bozali na babone bambote na ba diaspora pourquoi pas na communauté congolaise en particulier communauté congolaise mobimba bisika bozali ya bino yangwana balobi bozala ka bino telemato la bino ya trop bondia botarde boy note hi tope sali bonjour bonsoir c'est l'heure oyo bokolanda émission na bino bolinga kamingi à la découverte émission meme la bino bama solo ya bien oyo l'excellent bino bisika bino kitoko boyebite po boyebite babisiko botika kala babisiko obobosa na biso Congo découverte. Nous sommes là mieux placés pour nous avec Sabino Yango à travers cette belle émission à la découverte. Merci beaucoup. Na confiance ainsi que na fidélité. Oyo bozala kanango toujours. Ya ko kote sabino na banda ko na bino pour nous aimer ko partager pe ko commenter émission na bino à la découverte. Merci beaucoup na Zambé wa sali biso na bino grâce. Tout le monde analyse à travers cette belle émission parce que ko la la ko la muka ezalaka habitudité. Okoyi ko la la pe ou la mukite. Okoyi ko bimape ozongite mais grâce à Nzambe à sali biso ngolu to mona na lesoso à travers cette belle émission. Merci beaucoup tolela bino ya des gâteaux la bino na ndenga ya kidibi bino pe bozala na pona ko commenter babonner na biso to betela rabino to lo vraiment tolela bino grave. Merci beaucoup l'équipe Mobimba ya Congo découverte plus là je vois notre maman chérie balobi mams oya contribuer ka émission oyo oya contribuer pour émission kende liboso pour mona ka mona ka biso mona ka mona ka ba quartier ba veni ba école botanga hôpital bobota to pe bobota mela grâce à mama mado bokazebi motema ya papa Justin bokazebi balobi engambe ya basakata basakata tout ya binongwa na respect. Merci beaucoup l'équipe Mobimba, la Monica, l'Olimbaka, les caméramans, les patrons, les papas des bébés Justino, un enfant pas comme les autres. Pourquoi pas à Ariel Mouteba, les chasseurs du manger, les mignons caméramans. Tant que besoin mon abilia qui toque au basson et qui toque au boué. C'est grâce à Ariel Mouteba, Bazawana Banamayel, les caméramans, monteurs, réalisateurs. Bah, le besoin de fête, anniversaire, mariage, activité, songolo, pas qu'à la publicité. Ariel et Alom Kalo, Bazawana vraiment pour basser Bino Moussala qui toko. Des gros bisous, coucou à toi, Magi Bokungu, moi, Namongo, des Lix, Liso et Nzambe, Balobi, Likambo, Namontote, Bakisela et Aboupia. Vraiment, Salaka Moussano, Ndenge Toyo Kanaki. Pourquoi pas un grand merci, Nangamoko, Martin, Deza, répertoire, Balobi, femme forte toujours, Toko Tato, Doussola, Toko Beta Penda, donc, Toko Samsaka, Ndenge Toyo Kanaki, Bozala, on a Yaliboke, Bozala, déjà, Yako Sepela, Bana, tout, Yako Mina Sele. Toza leo na komina sele, to zongi sou na sele, mingi mingi na village Bantimba. Balobi découverte onde makambu. Donc, partout to kota to douceur, to découvrir ka makambu asti, ka makambu a bien. Déjà, bon mona na kata mai, balobi l'eau c'est la vie. Donc, nga pa linga mai, bo comprendre ngai. Donc, nga okole ka mai, bon te fona kota nani atango na zwa luya, lundeka ezalaka. Nasanga mongo te bon mona ba anabiso ba osokola. Donc, o eza bola mwanzambe. Tango bomo ada mai do ebola mwanzambe yangoyo tozala le toko tambula na village Bantimba toko beta masolona ba imboka ya Bantimba balobi na village oyo munoko e domina ka mingeza munoko ya bandeko na biso ya Congo Central oto bengi bantandu bangonde baza mwa mingi na awa tope bandeko na so ba luba ndambu baza bangala baza baswahili banani baza to sangani me balobi ba Congo nde makambu toko batandu nde makambu toko beta le solo même muno amboka ekoti to papola ngo kaka ndenge za Nazana ndeko nanga to mekempe ko solta ndeko na mona oso ka bilamba ndeko nanga mbote mbote mama ndeko kombo nani kombo nanga mama Rose mama Rose Rose oza kitoko ka lokwa Rose lokwa fleur Rose boni santé santé za mama vandika ana bantimba na vandika na vatimba oso ka bilamba na mai na mata na chana likomona libanga limbisa oso ka bilamba na mai mai yo to benga ngoni mai ya batimba mai ya batimba do mai yo ndepesi kombo ya quartier oyo ha ok ça bon ou mel déjà ana quartier ah tena umeli penza makasite quartier tambola ndi ezo tambola lango bien sauf kaka momba difficulté ya ba mai donc en tout cas tozo soufri mai courant en tout cas toza na mulili penza so ki ko tambola na butu foka koza na torche boza ba to lobela binote ba député ba konzo ba mema banani ba kolob mama na ngai banani ba kolobela biso yango nga kutu na lobi boye bato ba yaka kuna
oh bah ou t'as kakuna koya koto tete yoko postile après ça va passer bango bavo bakim simzela bakei cette fois-ci t'as repéré bango je suis pas voté biso moko bana batimbao dozo repostile ngamoko mama awandenge nazawa mama honorable wow postile pona lobela bana nsele na lobela kabango pona itali makambo courant bachela biso maya na ba pompi toza la paix bien toza la paix lokola attaque de vivre koto mais toza la kaka ndenge moko na bato bazakuna vraiment toza quand même na kata capitale toza kaka na capitale poso kina si moto nanga awa pona koma na quartier na osala 30 minutes ite na kokoma ka na quartier alors toza musikati mama rose siko ni mosu ka bilamba boye er ni nokolambo ume deja bando kitaki maya mama yango likambo tozo lela pona mai pona bongo okotika ba neti er ofa na banda kolamba na kolamba ndenge nini ma esa distance fonatika bana bango moko na yena sukoli bilamba apo na on wala mbaka ka retard ozo mona donc esa pe bientôt kotika bana mike mike bango moko bambwa pe bakomolia bana tala kama ko banga nde wana jeune fille nanga bébé nanga za wana soki na tike bo mutema ko banga ke non e ko se passer le komoko na sima soki nga na zati mako siko mayo yango bomela ka be bo sokola bilamba bolambela nyoso bosala na mayo te oyo to sokola kaka bilamba to sokola ka basani mais il y a combien de choses qu'on a dans Gambo moi ni mon cousin qu'on a tous ouais comme maille qu'on a maman vous êtes tous à Congo découverte plus tous ces pelés tous côtés comment on est déjà maman honorable parce que tant qu'on poste les Gambo refoula y a qu'on vote yo parce que vous êtes courageuse vraiment c'est quoi c'est on est allé comme on a Congo découverte côté na Katia Banti en tout cas na ces pelés mingi comme on a na Nubino n'engue boyé en tout cas pèse à la rassure na parce que comme on a Kabino pe boyé à côté boyé à visiter biso parce que soit bino bokomi ou soit au koloba et comme la bakonzi mboka yonga siko na zoko ko na sepeli makasi nanu na ndenge na moni bino et puis boyoki pe koloba ou posa na biso biso toko ngai mama rose na zo posile na pona ko lobela bana sele na zala molobe na bana parlement ba komona nga na tribune wana na zolo ba Nazolo bela bana ya nsele kuna. Ya inde ba imboka mama Rose alobi yefa akende ba mone kuna. Ya ya olobi nango bakisani. Oye ala ba simba atoza courant te to ba na mai te. To na posa ba mon service mai ba mon service courant. To mona ki to lela ki pona njela to moni njela ba bongisa. Ah to ndo to na di ki d'autre ki d'autre ki d'autre na pas si bena ma classe. Tana posa mai na courant. Wana wenza wa wenza. Wana wenje zake. Tosala wenje ni. Tosala wenje ka ba wenje mo mi kem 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 ba fongola fongola awa. Mais a toza bena souffrance mo ya ma classe. Mai za distance musika to tsika banda ku musika to ya awa. Donc to dans l'état bena sunga biso penza. Merci beaucoup Wana zala ki bongo mama Rose notre mama honorable na jeune fille de biso moi c'est à Pemba zo to mura boy ko pesa nga même kombo ne ba imboka. Vraiment ba kontibo bwa ka mwali su koto ko mola ni. Mama Beloti. Ah Beloti le bi difficulté za makase mai na courant awe sala bango bi ba kondi mwali su koto yo na village Bantimba. Et que ça la vraie bien parce que babi baropé bazana kata capitale bazana droit ya mai bazapé na besoin bana bango batala rapé télé lokola bana bato mosusu. Merci beaucoup babi mboka tozo tambola to bandis koko tambola na kata village Bantimba pour te décortiquer to yeba ndenge ni mboka tambola ndenge ni babi mboka na biso ba vivaka est-ce que wenzeza est-ce que école les ali vraiment tozo sala ngona lo mbango parce que to lela bino ya grave ya dega bozala wane belé ya liboke bozapé te boko mate bo aimer mission et que la bise ouvre bien. Merci beaucoup Montréal, Ariel Muteba. Saboka adio kati ne pa eliwe Busamodika busaboka ni pa dio ko e pa eliwe Modika busaboka ni pa dio ko e pa eliwe Mwaka kwa dio ko e pa eliwe Busaboka Tine pa eliwe
Zambie. Busa modika busa boka di pagio ko e paeli ewo. Zambie. Modika busa boka di pagio ko e paeli ewo. Zambie. Buaka kwa di ko e paeli ewo. Zambie. Zambezwa lokumu na nyonso o zali ko sala pe o ko sala kaka. Bae banso o baza bomoi boye bake frère Titi Okanda azali to banda koemba tango nyonso Nzambe azana na biso nyonso. Amen, amen. Monzo monzambie, monzo monzambie, monzo monzambie, monzo monzambie, monzo monzambie. Un grand merci, des gros bisous à couple pastoral Placide Moa. Motema ya maman Rachel Moa depuis États-Unis, papa na Delice Moa, papa na Doublé, vraiment bozalaka bino, pourquoi pas à Flora Pambani depuis Belgique. L'enfant propre, tous a toujours wana na kati ya Bantimba. Vraiment toyé et c'est comme na biso batoka mai na bango ya komela. Nazana maman Tome kepiko beta di solo na mama apropo ya mai oyo bande wana biso ya Bantimba ba milaka mama na ngambote. Mbote mama. Mama kombo naye. Mama kombo na Philomène. Mama Philomène boni santé. Santé bien ngolo nzambe. Kuto awo vandika na quartier. Na vandika na quartier Bantimba. Eh. Mama na muni boto ka mai. Na kompati mayo bolambela ka bo milaka to bo sokola di la mama. Mama mayo yo esunga ka biso esunga ka voir même ba pa ya ba ya ba retraite ba mela mayo. Mais condition toza na otala mayo mokozo mona donc toza la ra mai so mbule beti donc il passe mai mbula soke débordé tondi donc dindisi de mai nyo so va otoka mayo zeli mai et dimne simo ko toka mai donc biso wa souci to na posa courant to na souci a mai zape na courant to na courant donc to la ka mulili courer suka na ngambo wana ngambo ya ya nini ya munga fula awa régie des eaux biso linyo bache bacho te bacho nyoso baleki sana maya douleur passe a mai kuna do yangana to sengi do bo soutenir biso pona souffrance a mai tala bino moro de abo moni mai mama Philomène moni bato ebele bakatine za ba milangi za ba respecte ebele sko bo sala batu ba sala na bozo boye to sala boye soko eli boso o memi ata sabido o toka sabido na nyonso sanga muninga to kido to lo bato toka na batu pe bato ya robunda ba bundaka soit na raté babundaka babundaka pel ko amai potala na tayo moko batu babundaka yo ko ya liboso ngala moni ndeko na ngala sala ne pembe na linga tende ko na tikala na ozela na tokeli esi makei eh mama Philomène sko na moni mai ngoto zo mela mais eza polele sko na sanze tepe mo ba nyama ba insecte bazala na nzete mo ba bipia tu ba makasa ndeka ko sumba sko boko luka mo ete boluka ta matiti na mona ka na zo chance a rokoma na village ya mama nanga na mona ba source mais côté ma ebimela ka bo mona te bokulu ka ba mandala te bo zipa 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 on de façon que bo protéger pour le moment lokola tozo mela ma ipo to éviter pe ba maladie ya libumo bon bo moni ba béton hein ba tongaka ba tongaka to kongola ba mbongo to pesa ba to ba tonga mais muto aza a kongola mbongo akufa bon wana to lobela te po tikala ka boy mais mama biso toza na bon moi to luka ta mandala dans un premier temps to kata mandala les a ofelé to zipapo to protéger biso moko na bana na biso na mibali na biso parce que boye eza moi insécurité na mona parce que eza na santé problème na eza na santé bon meke pe ko zipa est-ce que boza pe na ba konjo ba ko lobela bino pe awa na quartier soit ba député de la zala na mboka na biso oyo njibwa sereza munene toza ta na député moko te awa toza député te ba député ba wita ba centre ville ba yaka awa soki toza ki na député awa mbe bien toza la na chef moko boya azalaka wa pa chef pa luyeye soki ya azalaka mbe bien mbe mayo pe de ba tonga ngolo ko la sa kufa na ye donc il to koma kaka boye soko boto ka ngoka ofele bien na fin du mois ofele ofele za na ma ofele za sou se wita boye ah to to ka ka ofele eh to sengi ba oba mona ba moni boye ce qui va consunga biso biso ne to aba na Congo eh ba sunga biso potala ka ande to za bonde za boy ba ope ba bunda ba ozanga temo aba na mikie na pe bino conseil bo bunda te to za bana papa moko tatanza malinga to ba bunda te to ebi ke même ces eaux mais là un jour to beta le solo sika na mboka Bantimba le basuke zani biso to za Congo découverte to kota ki poto tala bino bon
Na souhaité kaka bambote belé pa bana nga bana mikili ya poto. Tanga bona bakombo. Na pesi ya nga ba biambote za na Londres. Na pesi na bana nga ba Brunette ba Nadia ba donc bemé ba Sylvie ba onyoso baza kuna. Na souhaité bango bonne chance. Merci. Eme balobi mama yeyo babia mama yeyo yaya yeyo atoka mai mama abi abi babunda ka bitumbe bima koto. Menga na lobi bo bundate bo landaka ordre malé malé mais avec le temps même si ça tarde nzamba osala grâce au betali solo musuwa sika awa. Merci beaucoup baimboka wana ezaki bongo mama mama Philo. Mama Philo mama ezaki bongo mama Philo awa na mboka quartier Bantimba. Vraiment balobi l'eau c'est la vie bakonzi boboka mwa liskoto yo bandone so ba vraiment na passe a mai mai bazo mela tout d'abord mama tala no ba récipient tala bana de ba yaki kala ba osala ba tour ba to ka mai boboka mwa liskoto yo l'eau c'est la vie bandone so pe bazo a mwa vie wana baza na droit ya vie mai za vraiment propre malamu te mai ata tanza mezo bi ma propre na sa mabili mais pe longwa kune kota na babido deja e komi risque parce que mai za polele la kabongo e na sa nzete banyama ben sect bazalaka ba pour sumba basubi maezui passi mae baby bandeko pa komela bazui passi voilà merci beaucoup biso to loba kaka ceux qui boyoki bosali et ko sala vrai bien nzamba ozanga te ko pambola bino merci beaucoup Montréal Ariel Muteba Wenga di edam
mama, mama nanga dieta e. Uwe nga dieta mama, mama ri nga dieta e. Uwe nga dieta mama, minga tuna kwa mima ngombe nga dieta e. Uwe nga dieta mama. Coucou, coucou, naïe moko femme forte. Moi c'est la tonga tonga balobi, moi c'est la pembe yambiche. Anna Veta, Air France, maman sociale. Vraiment, biscoza en France. Il y a eu un wana. Des gros bisous. Anna Veta de nous, Anna Veta de moi-même. Toza toujours na katia commune yancele. Mais. Et si quand on s'est baïmbo ka toko découvrir ensemble na papa nanga oyaza habitant ya mboka to ya quartier to ya commune oyo papa nanga mbote mbote mama papa kombonani komo nanga papa lula papa lula boni santé santé za mwa mala mama malgré barimi banini mais santé za libye malgré pain ya moto ya ozana bo moyi papa nzamba watiko na bomo c'est ça papa lula to kutyo awa na ebité aza pa na yo eko tala bandeko Naibite sika nini otozali apa nani pana yo awa ezali epai na ngai ah tozana commune nini tozo pina sika ni village otobengeo tozana commune ya Nsele mais na périphérie OK tozana village Ntimba village Ntimba papa lola Ntimba na mno amboka na nga Ntimba ezalo kola lipaso abimaka liboso eza pe bongo ezali pe bongo pourquoi tobenga ngo village Ntimba tozana mai munene awa mai wana bakoko batika komo na onka Ntimba. Okay. Yangwana eleka kabiso awa. Yangwana peto toka kama ina source. Yangwana peto itiliza kapona kusokola. Okay. Do yangwana busela nyoso bumelaka abo labelaka busela misala. Okay. Za vila rivière Ntimba. Ntimba. Okay. Papa lula oume deja ana village Ntimba. Oui, na ngumeli na salimo abambule bele. Bambule bele penda e bele puisque na kolika kao. Vila Ntimba etambola ndeni tobetano le sola Vila Ntimba ah wana bi keza komina sele malgré tout obenga on Vila Ntimba est-ce que bozana courant bozana mai bozana kimia wa en tout cas courant mai ezalite courant na mai ne yango biloko tozoko zela soki l'état sali efora kan sa pe biso na makamwana mibale tozoyo kuna na kote ya likolo na biso na komini na balabala munene qui régit les oiseaux au salamé, toujours c'est la colonie au coma pépa en abisson. Vraiment. Ok. Au coma calé, tatambla, malé, malé, le bon courant pesa. Courant exaté. Courant exaté, maïsat. Maïsaté. Bon côté kimia, exala, robi, manopé au matin, au malgré tout, bandila, au moment, mais passe moi, bazam, maman, ma titre, au côté, au yon, la kimia. Kimia, exali. Calme, exali. Toujours au yoka, bipa, moussous, bakuluna, boye, boye, mais bisson, la pemen, pemen, y a bamboko, y a bisson, pemen, boye. Kulunezate me phénomène ngwe baniko koma po tozo monde ba groupe abana e baniko salema alors tozo ko sensibiliser chef de quartier dans la prudence OK ka ikouta kana ba groupe wana mais oye zalike ko kaleba tuna balabala ko botu la ko beta ba machete e komina nuti pa na biso OK merci ma merci to me kempe ko e bana village Ntimba bozana hôpital we salake so e ba imboka bien to te tungisi OK pe na hôpital mo maternité ba mama na biso ba pesa ka vie e zali to pe ba école ba na biso ba tanga ke zali en tout cas ba hôpital e zati mais ba centre de santé va infirmer quelques-uns, va se débrouiller. Mais maternité comme telle qui a fait sa mutation à 5 lits, 3 lits, pour battre ma femme à Micole Bélé, exact. Mais secours, ils allaient à la carte, ils allaient à la banque, ils allaient à la commune, ils allaient à l'infirmier et à solo. Bazako sali sabiso na bandako bazako sali sabiso na bitelo otobing na lingala bitelo sika bana biso bazwa mayele po bakola lo ba koma bato eza ana village Ntimba oui ba école ezali tozana ba école quelques écoles ezali privées lokola pe ya l'état ezali merci beaucoup papa Ntimba eza école oui petit mukongwa eza école mais na moni et ba fusionné yango na école msusi ya papa colonel de sangane école moko et comme école moko papa Ntimba okokome mabiso to mon école ango école oyo ya papa colonel non oyo to tala po eza mukongo to mona liboso nango c'est possible toko kende merci beaucoup ba imboka papa Ntimba le bazo sunga biso to mona école sikapi bana biso bazo tanga o ba ko bima lobby
bato minene to pe ba docteur ba ba mi ba konzi ba président ba ba député donc bato minene papa timba zo ko accompagner biso restez toujours branché to za wana lelo na village ntimba to za na to robeta mo le solo to yeba ndenge ni village ntimba etambola est-ce que na village ntimba courant to mai ezali to ko découvrir ensemble elongo na bino tellement to lela bino ya des gars ya grave o meilleure façon pour ko soutenir biso za kaka pour commenter émission pour partager beaucoup ba jeune et ça la biso frère. Coucou depuis Londres, naïe mon cotopé couple Eugène Kisende, motema ya mama Pelagie, ya bino ya ngwana pourquoi pas à docteur Patrick Pela. Depuis France, vraiment abonné na biso fidèle au balanda émission. Tolela bino ya grave ya des gars. Ba imboka, tozaki na papa Lula, papa Lula. Papa Lula bi école oyo, eza juste na epesie mo Congo. Epesie mo Congo na nda kwa papa Lula. Alobe école oyo bana batangaka, mais mikolo bazotanga te. Papa Lula ndimi bi alaxa biso école, to pa bete biso li solo ya école. Voilà tozana déjà liboso école et lona papa Lula oyo za habitant ya village Ntimba. Papa Lula tozongi sko awa tozana école. École oyo ebandi na mbula nini fonga mina nini? École oyo ebandi mwa mikolo. Ba mbula iko tanga iko sala plus de 5 ans. Okay. École oyo. Ebandi première ti 6e. Na 3 salles ba sala ka vacances mi balé, ba tour mi balé ba msusu ba kendeke na tongo ba msuba yaka na poko. Okay. Basi ba bimisi. On disona mone l'école ngo. Bana bazotanga bien bazotanga te. Na mikolo bana bazotanga te. Pourquoi bazotanga te? Bazotanga te parce que mukolo lupango. Atie lupango en vente. Alors to yebite mukolo nini client ko ya. To moni ke suki aye na katikati ya ne et ko perturber calendrier ya bana. Okay. Ya ngwana siko bazwa ki précaution ba fusionner yango na école mususu ezali pembeni na biso awo. Papa Lula, donc si on a dit bien école, ben d'ailleurs qu'on foutait là. Oui, école est là, il qu'on foutait là. Ce que bah la micro bah autant à tina moni matiti, ni pavement, exacte, c'est à quoi bukana. On dirait ça bâtiment que ça inachevé, bah tout les exacte. Bah on a autant à gagner bah conditions. Bah conditions au cas bah tout les qui m'agana mon pépé en voula. Mais malgré bah tout les qui m'agana bah autant. Bah ça qu'on tanga, bah ça qu'on tanga kaka. Bah tableau y a un gros monde. Ce que bah on a enfin d'abîner c'est. Bah ça qui n'a pas ban à bango, bah ça qui n'a quelques bancs. Il y a des banques qui sont fabriquées. Il y a des banques qui sont fabriquées. Ce n'est pas l'école dans le village de Timbe. L'école est Zali. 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 Saphir. Hein? Saphir. Saphir. Abatima. Ah, batikuna. Combo Saphir et za kombo moko kitoko ezo frappé mais batima ba imboka malheureusement. Donc ezaka passé. Ah. Papa Lula, il va nous souke zanine biso toza Congo découverte plus. To jeja ki bon lelo, to yakota la bino awa na village Ntimba. Lelo banu zanine, to esengo nzani ko mona biso lelo na mboka na bino. Merci, Sengwezali, que le colabino Bobaniko y a déjà boyé. Bobaniko, mon abisso, bon mime la biso pesangouan. Amen. Et kende, batouba canisabiso. Bakanisabiso. Bon, batouba dans la possibilité, tel le colabou, posé à côté de Sabanezali. Mais ma condition normale est athée. Ok. Bana bazoko souffrir. Kolongwa wati musika, mvula, moyi, passi. Alors, bino le colabouzoko, mon aboyé, Congo fitir. Congo découverte. Congo découverte. Donc, vous avez découvert Bissot. Et que vous allez venir, c'est un peu vous sunga Bissot, madame. Merci beaucoup, Papa Ntimba. Papa Ntimba, moi, question, je suis dans mon terrain, je suis vide, je suis dans mon sika, je suis dans mon matiti. Est-ce que vous avez
Timba, on est ici, bongo papa na biso, Lola habitant ya village Timba. Tous autant bolandé to lobaki auto kokaya auto saila bino. Auto kokate, moi to saila bino ezate. Merci beaucoup Montréal Ariel. Merci beaucoup, un grand merci à notre maman chérie, maman Madobo Kazebi. Balobi nyoka ya Moïse, maman Azomela banyoka no sami kemi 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 ke. Veut dire merci maman ndengo za la kana pour nous soutenir émission oyo financièrement ndé na lobaka moralement pe spirituellement. Zalaka yo maman kuna na succès ko zali. Pourquoi pas un grand merci na ye moko pa muketana. Balobi Etienne tana no kwa bana nga depuis Grèce. Zalaka yo toza wana vraiment toujours na kati ya Timba, ngana benga on Timba parce que ezakaka kombo moya li passa kwa komba li pamboli toza na kati ya Timba tozo tambola ba imboka vraiment to kuten pina mama to mekempe ko bita li solo na mama mama na ngambote mbote mama mama boni santé santé to zabi mama boni o vani peka na mboka Timba to vani na mboka o babenga mboka njiri ba seri to vani na mboko pasi na biso kaka kure zate ma zate to mina kaka ta quoi mon Congo est gai mon Congo na ouais c'est toi non il y a quasi qui ne tire pas série tu t'as vu un autre Timba quartier Timba quartier Timba il y a quartier Ngomba hein mais c'est tout nous on a manqué de passer de bambou de bakaaka manam macho oh maman ok tu n'es pas seulement maman courant katu mais c'est là que katu oh tu commences de signer vers comme moi quand tu tires bi tu coupes le ton pimpa bah télévision monte tu coupes le vent là courant katu Kurang kata masa kata betul fuan apa kau kata tu fuan dah. Pati pati mungkin susah aku tu di beb. Bawa tu kumpul tu bagai kurang kata bawa pati ro tu fuan tu bawa suki bawa. Ma deputy. Ma deputy. Ga betul mungkin kata tu fuan tu deputy betul kau nanti pasir kata tu rezeki saya pasir sebet. Oh tu fuan tu fuan tu nak bantu bankak. Kami tu fuan tu kau kini kata tu fuan tu betul bantu kau tu jek. Deputy betul masa tu fuan tu deputy ni kau tu jek kata pati ni saya betul kau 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 masa kau ye. Mama kumpul nani. Kumba mama nani. Mama kumba kumba nzabula. Mama kumba nzabula. Lufuli wenzi kuko gata di Timba. Kuko katu ni wenzi kwa na kaka kuna paraki yukuna kuko kuna ba kwenye ba tega bima. Mne wakuna tu kwa sumra bima wewe kwa sum bima kwa bima fedfed bosi ne mafuta matungu betu pia tu la kwa na kuto wenzo. Wenzi le mbisi tamsho ni bia kuisebeni kuko kwa sumra bia. Abu security. Faites tout quoi quoi vous tout qui dit bakulu na bazala raté bazala na Kenya sécurité dit mais quoi vous voulez ne sade mon boulou bako king bah pensez mais ben quand t'as matin on a comme sécurité vous voyez que quel était bah t'as la banne mon boulou quand tu vois que tu vas quand tu vois que tu fonda Kenya au coin d'un gâteau léger mon tour d'un gâteau léger on a besoin de quoi bah kato la coin mon zira au coin sur quoi mon boulou ma foi vous kangla kato banam botibena banam botibena maman vous y dit yakala
papa ou na konzo le papa go tutunia ka papa papa ya ngol ko ba ko ngo muni sa ko muni mosu konzo ah sala ko nge mosi bana sa te ko lo ni ba te ngo ni baba bana baba wuri mo ngani ko ba kulu ka tu ta ko bi sala ka tu ah sala ka tu bana ne ka ne bana bi ka bi sala ko ta ran zo ngo ki ne suka ko oh ka ke sa ka tu mama kulu ka tu ta mo ne ke mbo ma ta su mo sa ne tu ma se ma ma mo ko tu manzo cha o ki di fumunza mi ka o sa ko mo ne ndi a fa ko fumunza ko sa be to ba ko ba ta ne mo ana pu nga do vanga de yinga ma buna ti no na wa ma le ma le mi su ku mo zandu amen ka lo bongo ga ya na mo ti no lu ti zandu ka nge wu ku mo ka me le yo ba ko ma le ma le be su wa wa ku ti zandu wow merci beaucoup wa imboka wa de za ki bongo mama nanga mama fa ma to beti mo na mboka ma ge tu ya li ku ku ma ya ko bamba me message le ki ba imboka mama lobi ba za wa nzete mo li le za ba la avant ba te visé comment et sention andaku wendi za te passe ba mela maika ba koko batika mayo to bengi ntima ne pesi kombo ya mboka oyo voilà a le bien sécurité vraiment toko se kucha pona bakondi a babiso ko meki mavwanga mukamate mubwaka na boloko vedi kimi ezali mama azana papa papa azana voyage atika na bana ndako ezali na chevazo bunanda ko sila bakoti kaka bongo potala ka via ofutela eza pasi e mama pambolinga pesinga conseil na tambo a male malembe musereka tatambola mbango alekanda na ke lokwa caméléon na kolonga kaka avec des nous vaincrons espoir ezali merci beaucoup bayimboka boza pété bo partager mission bon commenter, on est toujours là, tous au tamboula. Merci beaucoup, Montréal. Ariel Bouteba. Coucou, naïe mon petite sœur propre, Stella Miel. Moté Maya Guilé Botonvia. Maman na bébé Brandon, mais depuis Sudaf, y'a eu Yangwana. Ma petite sœur propre, pourquoi pas na nous bana depuis États-Unis? Pigeon le bout de Vitao. Nicolo n'a pas l'enfant propre. Hein? Pigeon le bout de Vitao. L'enfant propre depuis États-Unis. Zala Kakayo. Tanti n'a pas ensemble. Zala Kandibo. Yokanaki. Nazanga mon côté. Bimboka. Nazana papa. Neto le baki. Lelo. Tozana ma bilance. Elle est. Tozana awa namboka. Nga n'a pas un village intimba. Bo comprendre. Donc, tozana village intimba. Nazana papa. Papa n'a pas un mot. Le mot de maman. Papa Komuna. Komuna n'a pas un makaya mbangala. Papa Makaya. Papa Makaya mbangala. Boni papa santé. Ah santé maman, ils appellent mes dieux que ma casse. Y a solo, ni ni tout ni son papa. Et mais nani nazana et rien terne na makolo, je suis langa passé pendant niata na qui t'allait d'accord. Puis de mon niveau, coucou à coucou, douleur si moi je ne veux c'est danser qui vient. Alors t'as bon niveau, mon vieux man qui me dit que me fait taquer parce que le bongo, moi ça fait que ça reste bon gâteau. Alors mon ami ni un niveau, fini soumis à mon. On a 91. On a vu les fins. Ah, c'est un peu. On a vu les fins. On a central. On a vu les fins. On a vu les fins. On a vu les après, on a vu les fins. On a vu les fins. Alors, dans ce cas, il y a pour le Fiki. Vous savez, on a vu les fins. Et les gens ont vu les fins. Papa, où est-ce que tu as na timba wa oh na timba go déjà bonne commune go qui me sert de cala ngone ngone ya yo itan bagel to meni nanga déjà ngisi bonga ngisi na mikimishumi yani mfin na mtamba vo ni ton kwamsa maladi alors bon katu bedi ban tan batak ngane fo nkafon ki gavwa ki katan gilang tamon. Alors, quand il mange, quand il mange, moi je me fous. Mange mes moutons, ils attendent pour faire nos fans. Mange, il y a mille fois, mange, il mange, il mange, il sale. On fait des bars, on mange, on s'en sert de ça. Mange ça, vous, n'êtes comme une botte. Damon. Alors, quand on a young, on zingue langa. Quand on a young, on a zingue langa, ils sont bien finis. Ils ne me servent pas le coup en poudre. Mon groupe qui tempe. Ah, qui tempe, ah. Groupe qui tempe. Ndila lukunga. Ka kwenda kuma kumbonga kuna secretaire kwenda kuma. Ikumira ni jongo après ikuma ni jongo kotre jongo. Combien de mètres ya finde. Combien de mètres. Les amu nene zamba. Mama zamba zamu nene. Na kasi ifeza ba 50 quelques hectares. Ah ok, zamu nene. Papa siko awa na timba awa. Bozana kimya kuana mai zawa. Ah, quand je suis en train de me faire un courant, je suis en train de me faire un courant. Je suis en train de me faire 3h du matin.
Merci beaucoup Baimboka. Papa Lobi aza malade, aza na hernie interne, aza na problème à colo. Na mon papa aza na kan. Papa on était à bien ça yo mon papa. J'étais zaté. Na gouta mlaté maman. J'étais oh. Papa aza na nzita Lobi azo te kazamba na ye moko aza na nzila ya lokunga mputu ka nzila nzela au côté l'injili brasserie OK ko l'équipe ba côté ya mission sanda. Le côté sanda ndé likolo kuna aza na zamba moko hectare munene za 50 hectares. Vraiment zo lokali sungi bato ba sombango de façon que azo mbongo a mise sa soin ba sala pa opération azo ba traitement pour na passer makolo et papa Lobi kurana mai ezate donc al papa Lobi biso na ba Congo ba lobaka adage moko et loko na yo yango ko sali et sali sa yo jamais azan eloko na ye abomba ngwa kufatika ngo fateka ngo de façon azo mbongo esunga papa mais dommage na mboka o timba mai kurant ezate mais makamno se tikali ezanango OK merci beaucoup papa. Merci maman. Pour mon zambi kako sako mouna. Kako sako mouna kengeri ya. Tu meni ngi angalala. Ni gwen kun toal kufutu kuni mako. Ingeta. Merci beaucoup ba imboka. Papa mbolinga papa lobina ke liboso na zonga simate. Vraiment na remarke ke na mboka na biso awa mounoko ezo rene awa eza mounoko ebande ona biso batando. Eza bongo ya papa. Ngo, bantando benina, ba yako benina, ba mangalo benina, ba lubo benina. Me ikole leki mingi batando. Ikole leki mingi awa bantando. Merci beaucoup Baimboka papa le bina mboka awa batandu ne ba dominer trop bangala baza ba yaka baza ba luba pe baza ya moko mais batandu ne OK parce que baza penda bango na bango ko leka 4 5 personnes 6e mikuna ndo moné kolo mususu. Merci beaucoup bambo tebele na batandu nyonso ba bi batandu nyonso bisika bozali ya bino vraiment ya ngwana plus précisément na ba Congo nyonso en général ya bino vraiment ya ngwana papa le bi alela bino ya dega alela bino grave boko mante miso ba imboka tozo tambola toza awa toujours na village Timba boza pété restez toujours branché merci beaucoup Montréal Ariel Mutiba ba pasteur nyonso surtout o ba sale la kanzembe na monte mamoko na pesi bino max nakada angondoye angondoye. Ba pasteur nyonso na pesi bino merci to sale la kanzambe na motema moko pe ya solo. Nakada angondoye. Bande kona ngao nyonso ba sute na kanga na pesi bino merci. Merci beaucoup na balandi na biso nyonso ya Congo découverte plus. Merci beaucoup na babonné na biso les katolobaka vraiment tolela bino ya dika ya grave.
comme on a besoin de soso lelo na résidence ya mama Meji vraiment pour nanga izo salanga esengo makasi na zondi ma vraiment bolingo ezali na ngambo ya bandeko na biso mingi mingi ba congolais pourquoi pas ba angolais ba africains en général vraiment bolingo ezali parce que eza deuxième fois lelo tozonga susu na ndako to na résidence ya mama Meji oyo to salaka émission ya mboka sika na par force na ngande na force ki mama Meji aloba parce que abande ko banga caméra et ko mama Meji aloba ki merci beaucoup na ndeko oyo ba soutenir ki mama Meji depuis France o babo ya ki to tanga ba kombo na bango bazala ki papa moko pe na ndeko mama moko vraiment nzamba continuer ko pambola bino na zone di mete bolona ki na mabele ya malamu vraiment bosala ki évangile o eza pur sans tache bo soutenir ki mobola et lelo na ndila na bino bo encourager pe ndeko na biso o wapi aza mosali na nzambe ngana benga ki mosali na nzambe sans mélange parce que za na basali na nzambe mosusu bazana ba bakoti ba mélange basali pondo madesu ba baksimi sili batie ba dongo dongo batie fumbwa veut dire na mosali na nzambe o to bengi apôtre Jojo Maleka. Apôtre Jojo Maleka, motema ya maman, topé madame Isabelle Maleka, nanzela na bangonde lelo, to zongi lisusu awa, na résidence ya mama Meji, pour nako tala mama Meji, pour nako tikela ye lisungi. Vraiment, merci beaucoup, nde bozalakana pour nako landa émission, nde bozalakana pour nako soutenir, biso na ba j'aime, na ba partage, na ba commentaire, et ça la ka bien. Merci aussi na mama Mado, o azawana pour nako soutenir émission, oyo moralement, physiquement, et spirituellement, pourquoi pas financièrement. Merci notre maman chérie, Mado Bokazi. Zebi motema ya papa Justin Bokazebi engambe ya basakata depuis Suisse. Mama merci musalozo sala nzamba opambola yo et merci aussi na apôtre Jojo Maleka motema ya madame Isabelle Maleka depuis Montréal na Canada papa na salika ande toyokanaki toyaki na ibisa ki o papa lisungiso ko tindi ekomaka malgré tout ekozo atan malgré tout ekoza la boye pona ebi ke to sala kam sala vraiment ebele na ko komi kabola na kebo na kebo na kebo mais fona sala le nécessaire na komi sala lisungi parce que ezali pamboli na yo mosala nzambe monene na kati ya Montréal apôtre Jojo Maleka merci beaucoup nzamba zone c'est ebele et siko pourquoi pas à madame Isabelle Maleka que Dieu vous bénisse madame merci beaucoup pour nako sunga mama Meji merci beaucoup pour nako soutenir mama Meji vraiment na muke opesaki na miso eza muke mais pas nzambe eza ebele tango mosala nzambe apôtre Jojo Maleka alobi mama Marthe zwa lisungi oyo kende ko bakisa esika bo memela ki mama Meji lisungi de façon que e bakisela yesu sous moi commerce pour azala bia ku fanzala te elobi te ke apôtre Jojo Maleka to mosali nzambe to zobenga oin de l'éternel azana ngwe bele non ezana bato bazana ngwe bele ko quand même yé mais na lisungi apôtre a simba mi motema lokola azana bonzambe alobi non na lola na mabela malamu et moi si na yeba ndeko ya kokamwa za kutu mundele merci beaucoup madame Isabelle Maleka vraiment merci beaucoup que Dieu vous bénisse abondamment mama pe ya mundela lobi non ngape sika mbali na ngazo lona ngape na sunga vraiment femme forte azali vraiment moi sa mayele o bible lobi une femme sage bâtit sa maison yepe abaksi muke na ye aloni pe moi Moi, libonza na ye, et comme la maman Meji. Biso wana lelo, inde, malgré conditions, malgré conjoncture, malgré souffrance, to sale fort aux uba moto, to ye nandako, to na résidence ya maman Meji, nalisungi ya notre papa, to pe apôtre Jojo Maleka depuis Canada, na ville ya Montréal. To zana maman Meji, to kouti maman Meji vraiment, na zane sengo ba yimboka paske, to loni na mabela malam. Bande quoi France balona qui pas mamégé balona qui farine fallait botana mikate mais farine et boti mikate et boti na moni tige na moni bagato na moni bakwanga mamégé bakwanga za kebele kutu sili vraiment nzamba za lokumu na comprendre que tozo lona na mabela malamu ezobi msape bambuma malamu do inandaka mamégé nzala abu pia
tant que yozo li yozo boka bilei tant que yozo bilamba olembi otumbi yeba quelque part ezana bato baliete ba ola lanzala nzamba ose pelate yo bwa ki bilei quelque part ezana bato bazangi bilamba nzamba ose pelate yozo bilamba otumbi boka ka na fulu tumbaka ka bilamba mwenu boka ka bilei na fulu entre temps ezana bana moko be babola moko balete ba ola lanzala moko openza ba bwa ka yona yona bilei na fulu ezali yo pe mto tumba bilamba tumbaka kaka lokolo banga okanga bato ka bandoki yo mona ka bandoki elamba na latina pesa muntu eh na afrika bandoki yo tumbaka kaka mkolopenzi zali nzambe au tumbo pende yo tumba bilamba voilà un grand merci aussi na babone na biso j'insiste ba bonne na biso na betela tolo tel que notre papa Rigo Flash hein notre papa papa Rigo Flash motema ya maman Marceline maman Aboupia maman sociale depuis Liège vraiment papa Rigo ya yo ngwana mon vieux Rigobert Masumbu pourquoi pas na mondeko Thierry Mbanza Velela depuis Italie et na camarade nanga ya motema mandeko hein wana pa de kati mwana ya papa nanga na binga ki la fille de mon père depuis Istanbul, Octavie Epiaka. Octavie Epiaka, moi, ça taille SM. On a payé maman sociale de Yarin à dire pourquoi pas Nina Diakese. Nina Diakese, femme forte, babi, code secret, babi, 1420. Moi, nandoyi nanga maman Marthe, on habite là à Tolo. Et si qu'on a Belgique, y a eu vraiment yangwana, toza awa na mabila malam. Et si qu'a pu, mon sal nanzambe, loin de l'éternel, sans mélange. Atindi bisonal, sunginae, et pas yama. Maman Mégé, maman Mégé, mbote na yo. Mbote maman. Maman Mégé, boni santé. Santé za kitoko. Maman Mégé, to kuti yo zo teka, to zongi lisusu. Esengo nou zandeni, komo na biso lisusu to zongi, to yaki, to re uti ko leka, na yaka to rali boso zo teka pili pili, na mabele, na mbila. To zongi deuxième fois, to ye ko tika fon ya mikate na lisungi ya maman, moko aza na France, na papa moko pe, ngina bango mombongo échanger to kuti batige to kuti bagato bakwanga vraiment salinga bien dans zone dimeke bande ko batinda ki lesungi bazane sengo parce que mame jabe out ko lamba mikate na tongo et na ba après-midi boye a côté suko na bakwanga batige bagato ezawana lelo to yesu na lesungi ya mosai na nzambe apotre Jojo Maleka ye oyo na mwasi na ye madame Isabelle Maleka bazana Canada na ville ya Montréal esengo no za ndenge ni ko mona biso en tout cas esengo ezali ma kasi pa nan apotre apotre Jojo Maleka pa, Jojo Maleka na mama Isabelle na sepeli makasi na lisungi oyo botinde linga ya ntuka nazana esengo na tonda mibe mana esengo makasi Otonde mama mejabi atondi vraiment esengo makasi mama mejenga linga mutaloba ke esengo na suka lango fa pambola po bibelobi bibelobi bolamu epolate bolamu apotre Jojo Maleka sali eganga ti na 7e generation na bana na ye na bakoko ya bakoko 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 même apotre Jojo Maleka koleka me bolamu wana etika lokola pui ya koko na biso Jacob atika ka pui na ye Jacob akufa me pui wana bato bandoke toka ka mai ba Israelite bandoke toka mai ba ah babenga ngo libulu ya mai o koko na biso Jacob atika fu pambo la apotre Jojo Maleka naoze la lipambo le uta nzila mama meji en tout cas esengo penza mapambo lina ye vraiment na kusunga oyo azali kusunga ngai vraiment kuna penza mba pambola bango penza batika ngai te kala ndenge ba bandeli ndenge ba kosuki sila ngai vraiment nazani esengo kotonda penza ndeko moko bina tuna yo esiko vanda oyo zaka lupango na yo ufutela ka to ezaki sikani ezaka bisika ya kotala ka ke esika na ngai nazani esika moko te awa bapesa esiko talaka natalaka kasi sika na bango ba kolo nango se ba teka siko na luko na zalea na zoluke sika pona vanda ozani sika wa vanda te kolo kolo lupango ateka da lupango na ye ateka ki deja lupango na ye mame jena moni ba beki te ba beki za eza na mona ndako yango sunga ko kitela na kwen yango sunga kanga ina kitela na makadami kuna mama meji nyoso yo nyoso bula mwanzambi tala bula mwanzambo yo tala bula mwanzambo mama meji vraiment na zone c'est parce que na kutu na santé kitoko et c'est on a mingi parce que mon bongo eboti au sale lika les seso yeso lobaki patron moko apesa ki abengi basali nazo voyager atikeli bango bambuma a o ya pesa ki
monta ou apaisé montagne ou apaisé montagne aye mais tant qu'aki azongi akuti mususu akundi na mabela ebi patron na banga ki ozala kanda soko ye okosilika na bomba ki mbuma o pesa kinga mususu abi patron esiko na lona ki tala mbume boti likolo mususu abi patron apesika na lona ki ta mususu boti likolo de mama me josa parmi bande komi balé ya mayele babwa ba pesa ki bango mbuma baloni ebimi eboti emultiplié biso te bitoya kutaka mikate merci surprise to kuti tige to kuti kwanga to kuti na bagato batijo zo somba ngwa na zo somba ngona wenza sisi na kenda osomba mwana mtake somba ka kenda osomba za batija dendo viande dendo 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 yo mo sali boy mami jo za na talent donc ebe no sa tige boka no somba ndo sa tige pono no te ka pilipili wana mbuzwe zalaki te mbuzwe zalaki te donc li singo te ako tike lo benefisa mikate nde yango en tout cas li sungi wana yango sungi ngai penza yango pe na zo pe ma bien penza mami jenga pe no tika boete apotre atindi to baksela yo farine abe to baksa farine et yango to sombi sac moko farine o eza ba levire wana o ba levire wana ça la boende ko na biso Montréal az a monango et mama mege apporte le baki mama sala ka ndengo sala ki ngasko na tel lokolo za déjà na babilo ko amikate na somba ki déjà ngabi te na somba mwandambu mwandambu wana etikala ameka ko somba yemo ko makala comme d'habitude oyo huil farine yango na mama mege na sombe lio un sac à farine, na sombi nini ya huile, na sombi oba bagu ya mikate, na sachet ya sucre. Lilobano ezani nisko papa Jojo Maleka. En tout cas merci penza. Ba sungi ngai makasi vraiment en tout cas ba nzamba pambola bango penza. Ba tika ngai te, ba kuma ngati na suka penza. Suka mama meje zakaka, mama meje abaza nisika ovanda te bandeko. Awa si bateki, kolo na ngona mwende ya bache ba borne. Juto yaki ba borne ezala ete apparemment. De bache deja mama meje fa longwawa, debite soki ndeko ni na zana zamba et soko zana terre. Mama meje atanda ka manzanza ovanda na epo zana shwati. Na ovanda kaka atanda ka manzanza na ovanda kaka pa na zana suna shwati. Ndeko azapi na terre na monika aluka muta tala. Chaka manzanza mama meje alobi akovanda na e. Mama meje biso tozala ka Congo découverte. Please. Na lisungi ya mama na biso Mado Bokazebi nde to tambusaka mikro na bayimbo ni ba difficulté za na mboka. Donc ozape ana droit ya pambola mama Mado oyo azo contribuer pe afin que émission oyo ekotaka partout na kati ya bazamba belo kwa na mboka sika. Pambola nga mama Mado na Suisse. En tout cas mama Mado. En tout cas mama Mado nzamba pambola yo penza bisika nyonso zali ko tambola penza bisika nyonso zali ko kota nzambe penza kota kati na nzoto na yo penza a pambola yo penza ne sengo nga na zana ngo awa. Amen. Merci. Voilà, merci beaucoup Baimboka. Wane zala ki bongo mama Mege tozonga ki lesusu biso Congo découverte plus tolobaka ezale lo moke pixab soto samba sala te Baimboka. Oto kokaka ya oto salaka. Oto kokaka te moto sala ngwe zate tozana ndeko wili toujours na tika kakaite parce que yende luka makambu ba imboka twaka osala emisona komina sele awa na mboka sika yende pa wili to kutaka lokola éclaireur to guide na biso et na monika pa wili soufflinga mama to koma ndeko moka za kuna aza na mwabo mikakatano mwako lia pasi aza na mwaba na mike donc souffrance aza vraiment na problème ya makula tambo la raté biso lokola micro na biso esunga ka vraiment ce qui to koti ba ndeko batala ka basunga ka to kota ki to mona ka mama Mege na zana ndeko wili ya moto meko pe ko lokisa ndeko wili moke ndeko wili mbote na yo mbote mama ndeko wili boni santé santé ki to ko mama to kota toujours na moni oza ka garde mama Mege bien deni chef fosse te kuta ka ndeko wili ndeko wili zaka na quartier awa zaka na quartier mama ndako zapeka awa ndako zaka awa ndeko wili biso to zongi lisusu komona biso to omona biso premier tour lelo to lisungi ya ya ndeko papa Jojo Maleka za mo sal na nzambe na zo benge sans mélange et sengo no ezani beli lo banine ko bon lilo banange zali ka ke nzambe apambola papa na biso apote na oya sali po na mama na biso apambola bango nyonso apotre Jojo Maleka na mwasi ne nzambe apambola bango kaka mama Isabel nzambe apambola bango na o nyonso basali po na mama na biso vraiment
Merci beaucoup, merci beaucoup. Je suis là, je notre papa, apôtre Jojo Maleka depuis Montréal, topé Joel Canto. Notre papa, je suis là, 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 tozaki na ba problème na pardon tozaki na repos tozaki na congé parce que zanzo toto pemaka botala ka musa to sala ka ba imboka na sa moitande na transpirer pona ko mama mama mege na outi na quelque part donc to sala avant musala makasi ensemble na Montréal Ariel Muteba tozo tambola biso pe to sala l'évangile na ndene na biso pe si le sungi e koko mayonde ko za na bezo sunga ko banga na oti ko banga to za chaîne na bana nzambe o za chaîne ya ba responsable e za chaîne ya confiance ya ngwana fo s'abonner à Kébélé, bo partager à Kémission, bo aimer Kébélé parce que nous sommes en train de faire ça. Au petit, les sungi et coma. Ce moment, je sais pas, maman, tu vois, oh, mais la maille, ma lame, ce papier, n'a pas pour lui ma colonne qui n'a pas, ou est important, n'a pas comme un livre et un bon moi. Merci beaucoup, apôtre Jojo Malekato, Joel Canto, et madame Isabelle Maleka. Merci beaucoup, madame, que Dieu vous bénisse abondamment. Restez toujours branchés. Baimbo katole labino ya grave to labino ya dega lisunga ngwe komi yo pende komoni no ngapena lona ngapena bakisa mama meja zawa na pona ko yamba lisungi pe pona koloba nzambe apambo labino voilà baimbo ka waneza kibongo lisungi ya apotre Jojo Maleka nanzela ya mama meji on a bien gagné j'ai 30 to ya ki vraiment to zawana et to kozonga bongote ndenge na lobaki ke papa apotre Maleka topé Jojo Malkanto atinda ki lisungi na epa mama mege natala ke mama mege aza déjà na difficulté ya kokitaka komataka olia kitaka mataka topé se mbongo nyonso esenga to somba vraiment farine to sombi saka sacha sucre to sombi litre 5 litres à l'huile to sombi épices nay ya mikate mukio tikali permet ya somba makala to pa ko ba ksa mo ba levir mo nini nde ya ngwana mama menje esika na sombe liyo mo ba biloko enveloppe na yo yango yo moi merci merci ko tikala te pe to ko lemba te pa papa Jojo Maleka moi merci en tout cas nda merci penza merci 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 penza na sepeli Apôtre Jojo Maleka. Na maman Isabelle, na sepeli makasi. Merci beaucoup, mon papa. Topé l'homme dédié sans mélange, ndenge nazo benga. Papa Maleka, topé Malkanto depuis Montréal. Papa le sungi ngwane komi. Tozo continuer ko tambola ba imboka. Totiki le sungi mamege. Tokoti parce que musalape ezo benga biso. Merci aussi à toi, mon vieux Bovi qui m'a soit depuis Switzerland. Zalaka yo. Mon vieux de 4, Babi boss. Merci beaucoup aussi à Maître Josetta Kisova. Josetta Kisova, il y a eu un Wana depuis Suisse, toujours. Zalaka, yo mon vieux, Balobi Mukumbusu. Non, ça, quand tu es au Kanaki. Merci beaucoup. L'amour ne fait pas du mal. Du mal. L'amour ne fait que du bonheur, mon frère. Celui qui sait aimer, il aimera toujours. L'amour ne fait pas du mal. Du mal. L'amour ne fait que du bonheur, ma sœur. Celle qui sait aimer, elle aimera toujours. Viens mon frère. Viens mon frère. C'est le moment. Viens ma sœur. Viens ma sœur. Jésus t'attend. Viens mon frère. Viens mon frère. C'est le moment. Viens ma sœur, Jésus t'attend. Oh, eh oui, yeah. Que la gloire soit rendue au notre Seigneur.